biso tozali kozwa likambo etali limite soki tozali kotala likambo etali limite Nzambe nde abandisaki na makambo ya limite. Nzambe ye moko ayi kokenda biloko abandi nano kokabula ati limite pona moi ati limite pona sanza na minchoto azwi lisusu mai ezalaki esika nyonso akaboli yango ati limite pona mai ezali na esika na yango ndenge ezali koleka ati pe limite mai suki awa soki omoni kaka mabanga mai soki emoni mabanga ekoleka te meme esika mai ebandaki kokatisa boye ebele batiti mabanga boye ekoleka te ati pe limite lisusu pona pe biloko baoyo banyama ya kufana na mai na banyama ya kufana libanda ya mai banyama ati limite ya mokolo nyonso ekosuka kaka no babengi yango 24 heures mokolo esuki 12 heures ya oyo ezali yango tana moya ezali kotravaye na 12 heures mosusu ezali mpona butu moto apema alala ati limite ya kolala na ati limite ya kolamuka ati limite ya mosala na ngonga boye esuki boye meme bolobi bashino basalaka na butu soki asali te na moi akosala na butu me kokoma na moi alali c'est-à-dire azali limite ati pe balimite ya kolata parce que tango asalaki Adam elamba ya Adam etongeli oyo Nzambe atongaki ezalaki différent na elamba ya Eve mwasi na ye ezalaki limite c'est-à-dire mwasi azali limite kutire na ye ezali kaka boye mobali kutire na ye ezali bomo ati limite ati pe limite ya kaboli oyo azali nde musungi na oyo azali nde mutu ya kokamba mwasi azali musungi mobali akoki pwete ayeba kokamba na kolakisa mwasi na ye ati limite ya kolia soki totali ezali miloko ebele nyonso eza na limite totali biloko nyonso eza na limite na yango ati limite ya moto kobota ati limite zemi ekokota papa 9 mois esuki esigeli ya bota soki eleki wana ekomi 10 mois 11 mois 12 mois wana eleki limite na soki eleki limite ekomi mabe makasi parce que etelemeli oyo Nzambe atiaki limite parce que oyo atiaki limite azali nde Nzambe na lola Nzambe na likolo soki totali likambo oyo tokomona yango na mokanda ya Genèse chapitre na yango 1 okutana Nzambe azotia balimite titi okoma kino na chapitre 2 okotala lisusu na kati na mokanda ya Deutéronome chapitre na yango 32 verset na yango 8 akomi mpe kosunga biso Deutéronome oyo akoki kosunga biso tokutana ezali kaka Nzambe kaka
ndiatie limite. Deutéronome 32 verset 8. Mutangira biso akoki komilengela po ete atangira biso. Nazali kubisa ensemble parce que tubandai koluka Bible ya lingala ya makanzi ezalaki difficile ya komona. Mais mulimu na nzambe asungeli alobi kende wana okokutana yango. Nakendaka alobi ezate, nakendaka ezate. Mais nakei kaka alobi oui nde yango. Na bandi kutanga bi kola zuluko. Alobi nzambe nde akambio. Chapitre 32 verset na yango 8. Yoka ndenge lobamia nazwi nano oyo ezali version ya Bunia Congo démocratique. Susu wakati aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, wakati alipotenga wana wa watu, akaweka mipaka ya watu. Full stop. Ok? Français? Quand le Très-Haut donna un héritage aux nations, quand il sépara les enfants des hommes, il fixa les limites de peuple d'après le nombre des enfants d'Israël. Amen. Tango oyo zalili kolo apesaki mabota bisika na bango na tango yebaki kobongisa ayaki kobongisa bato pe atiyaki limite ya bato, atiyaki pe limite ya bato. Na kati na eteni oyo biso tukokende tokozwa bitene misato kati na makambo eteni limite. Tubani nano limitation de la liberté. Nde tukobanda na yango. Tokozwa na kati na mikolo oyo nyonso limitation de la liberté. Yambi bale tokozwa limitation de Satan. Limitation de Satan. Yamisa totokozwa limitation humaine. Wana nde tokosuka na yango. Skizali vaste. Mais mokolo lelo tozali kozwa kaka limitation de la liberté. Pourquoi tobandi na liberté? Tongaki tobanda nano limitation ya moto. Ou bien limitation ya Satan na balamoko. Tozwi nano limitation ya liberté. Nde tozwi. Tosi tomoni pe toyoki toyoti koloba Nzambe nde atiaki balimite. Angelo moko atiaki balimite te. Nyama moko etiaki balimite te. Ndeke etiaki balimite te. Moto atiaki balimite te. Oyo atiaki balimite azali nde Nzambe na likolo. Tango atiaki balimite, ati balimite, yende ati balimite, nende atiaki balimite. Satana pe atiaki balimite te. Ezali ya Nzambe na soki ozali kokutana balimite na kati na vi na yo. Yeba ete tala yango balimite yango. Oyo eza balimite ya Nzambe, oyo ezali balimite ya ekelamu mosusu moto azoti ya balimite, oyo ezali Satana nde ati balimite. O verifie yango malamu, eza limite ya Nzambe. Oyo ezali limite ya Satana, oyo ezali limite ya bato. Oyo ngai moko nde na miti yaki ngatiaki limite. Sengeli koyeba ko vérifier. O vérifier.
question ya liberté. Bato bazoluka liberté. Nazala libre. Moto moko aterrange ngai te. Moto moko akontrole ngai te. Moto moko apekisa ngai te. Oui, ozala libre. Mais ntango Nzambe atiaki limite bafana na kati na elanga ya Eden, ayebisi bango biloko ya kolia yango oyo bokolia bambuma nyonso bafruit nyonso oyo, me fruit oyo moko nzete oyo ezali katikati ya elanga ebimisi bambuma bolia yango te. Aye kotia mpe limite lisusu bozala dérange te, botungisama te, bozala na pasi te, mais bozala à l'aise. Asali elanga mpona moto azala à l'aise, moto azala na kimia, moto azala na esengo, moto azala pose, moto azala na kotungisama te. Naluka nano biloko ya kolia, naluka boyeboye nyonso ati yango na kati wana po ete moto aza na kati na limite atungisama te, abana kolukaluka te, nyonso apesi moto. Kasi limite oyo Nzambe atiaki moto afanda na kati na elanga ya Edene po ete ayeba kozala malamu, bazala kosolola na ye, bazala kokutana na ye, moto azala kimia. Na tango sikoyo moto ayebaki kofanda wana, Nzambe atie limite esika ya liberté. Na kena mukanda ya liboso tokozana kati na Bible kaka. Mukanda ya liboso 1 Corinthiens chapitre 9 verset na yango 19. 1 Corinthiens chapitre na yango 9 verset na yango 19. Alobi boyi, ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Meme ndenge ngai nazali libre epai ya bato, mekasi ngai na misalaki nazala muumbu epai ya bato nyonso, na misalaki nazala muumbu epai ya bato nyonso pwete nayeba kozwa bato ebele na koleka. Nayeba kozwa bato ebele na koleka. Oyo azali nde nani? Azali nde Paul. Paul azalaki komona ye Saul, azalaki pharisien na kati na lingomba ya bofarisayo ya bafarisien, azalaki kosambela, me eloko eyaki kosala ndenge nini Saul akomi Paul esalamaki kolo ye Saulo amonaki lingomba na ye bato bazokauka, bazokende esika na christianisme, bazali kokende epai na Yesu, batiki lingomba na bango ya kifarisayo.
naye atanga azalaki théologien, atanga mingi azalaki docteur en théologie. Nde zuwa ezwaki alobi te vomie nayeba kobebisa na koarete lingomba oyo na arete yango. Abandi kolandela bango amoni ekoki te akei kosenga mokanda epai ya banganga nzambe bakomela ye autorisation officielle ya kopermettre ye akende na Gama po ete ayeba kokanga bakretien anyokola bango mpe amema bango na Jérusalem mpe aboma bango. Nde bite na ye sikoyo yango wana soki akobanda koboma kosala bongo ndenge nazwi mokanda oyo autorisation officielle epai ya banganga nzambe nazali na accès ya ngai nayeba kosilisa christianisme lingomba oyo enyokoli ngai ezosilisela ngai bandimi. Alors que Saoul abosali aza limité eza na likambo okoki kosala omoni oza libre ya kosala yango me Nzambe atalisi yo limite ezali abimi na ekipe na ye po ete amoni andimami kokoma na nzela ya Damaseke akutani na Yesu Kristo. Pourquoi ozali konyokola nga? De première question atuli ye Saul. Nani yokolo nde Saul ayanoli bongo? Nani yokolo? Soki alobaki nkolo te ezalaki pasi po eti abika. Ndenge aye koloba nani yokolo alobi a reconnaître aza na nkolo mosusu koleka ko ye oyo azali kosambela. Alléluia. Nde alobi ngai Yesu ya Nazareta. Esika wana ayebisi alobi kende epai ya na mboka wana Anani okomona moto moko Anani akoyebisa oyo likambo esengeli yosala nde kobongola na ye motema. Kombo ya liboso echange balongoli kombo ya Saulu akomi kombo ya Paul. Toyebi Saulu ya liboso abimaki na kati na libota ya Benjamin, ba Saulu babale kobima kati na libota ya Benjamin. Meme Saulu oyo mususu ye Saulu wana ya oyo abongoli motema na nzela ya Damaseke ye na epe ya uti na libota ya Benjamin. Benjamin azali mwana suka yaya na ye azali nde oyo babengi ye Joseph bana ya Rachel aboteka kabana ndiba. Soki totali Saulo ya liboso azalaki na zuwa, Saulo ya mibale pe azalaki na zuwa, yeba kombo oyo ekokende kaka na ndenge attribution ya kombo wana ezali. Ndenge oyo aye koshanja lobi okobiengama lisusu Saulo te kombo na ekomi Paul petit. Nde signification ya Paul petit. Tango kombo échanger ayebisi ye lisusu yo ozali mosali na nga okoteya sango malamu okoyebisa bato batika nzela ya mabe bana na nzela ya malamu ya Yesu Kristo. Esika tozali kokende nde ye Paulo aye kozwa mission wana alobi mission babengeli nga esengeli naye bakobimisa bato kati na mabe baye bakobanda kosala malamu. Nde azwi mokano lobi na kosala ndenge nini aye kozwa stratégie meme nazali nini na misala nazali muumbu mpona ndeko nazoservire ye nazosunga ye nazobembelisa ye nazolendisa ye poete na miti kozala muumbu mpona ye poete nayeba
aye bakobongo la motema. Alléluia. Chaque jour vous allez okende okei wana akei wana muteya atei lisusu aye atei lisusu atei nakoya lisusu atu nakoya kino ndeko wana akoya ndeko ya tumisi ngai ayi amisalaki muumbu ya batu pwete batu babongola mutima ngai na yo esengi tumisa tokita tozala maumbu ya batu mpona batu wana toyeba kobenda bango epai na Yesu. Meme alobi na mongongo ya makasi okotala age na yo te okotala titre na yo te okokita kaka te yaka ndeko na ngai omekitisi kaka okozongisela lobi yoso na respecte oyo mbi na eza yaya na yo okokotonela oyo te ozali koluka parce que eloko ozali kososola oyo Paul asosolaki kati na bato ezali na bomoto oyo bobengi mimi bomoto oyo likambo moko eloko babengi yango bomoto ngai oyokaka nani wana na porte soki obeti ekuki nani wana ngai okoyoka te neno ngai Yona ngai ko ya misato yona singai songolo yeba na matona mongongo te siko moto wana zalaka orgueil siko yo pointe yo oye makobimisa moto na kati na ki orgueil esengeli okita ozala pamba liboso na ye ndia koma oui oye kurubisa Alléluia. Amen. Moto yo atombwami. Moto yo azali na lolendo. Moto yo amimoni ngai te boy na boy. Yo poete ozwa yo obimisa ye na kati na lolenge wana esengeli okita. Komi mona uzali na loko te. Oyele loko te. Oyebite. Ozali na makasi te. Ozali na mayele te. Ozali na mbongo te. Yende akoki. Otombola ye. Otomboli akolanda yo akosala yo bosali mais bosala yo ezali abongola motema biso tozala na stratégie wana po ete tobenda bato ebele baya epai na Yesu Kristo mais soki tozala na bomoto abinoko te boneko tosambela na yo boneko bonabo ngai naoki okomana ndako na ye te sali te azaya age na ngai te bona okobenda banguti alobi na kati na barome na misalaki kozala barome na kati na bajuif na misalaki kozala juif na kati na baumu na misalaki kozala mumu azwi sikoyo liberté na ye aprive liberté na ye amiti muumbu po ete ayeba kobongolisa bato ebele mitema. Alléluia. Amen. Boyebi lo banzambe lobi. Pona moto ya zali ko bitombola. Zala na stratégie. Réponse douce. Ezali ko balola. Kanda ya moto. Atogolo. Pe oseki. Habite bongo te. Okomona moto wana meme asala mabia kosala mabete. Pwete yo ndiki makelele te. Ozoni ya sikoyo atala kote na yo. Kote ya yo eza kote ya liberté. Kote na yo parce ozali libre pona kosala kaka malamu. Mais ozali limité okoki kosala mabete. Epai na yo lobi naza limité. Esika ya mabe. Liberté de esika ngai nazali. Awa boye awa ezali de esika ya mabe. Soki ngai na bibisi na bibi na kati na limite oyo na kwei na kati na mabe na kwei na kati na oyo babengi yango libulu na libulu yango na konyoko soki na kwei ya boye na koka nini pasi obi na okeko bukana obi esika wana boye na kufi
Sikoyo nde bati limite. Bati limite Nzambe ati limite. Poete ngai leke yango te. Soki naleki yango na koti na kati na kufa. Soki naleki yango na bimi na kati na liberté. Soki naleki yango na koti na kati na mabe na pasi. C'est-à-dire limite wana etikali bongo na koki koleka yango te. Na bale kosepela. Na ndeko moko azalaki molakisi na biso. Azolakisa biso. Yeba ete ngai nakulaki lolenge oyo ngai nakulaki borfelin. Kabalaki na baboti na 9 mois. Nde bamemaki ngai na église. Sikoyeba sikoyo baboti kuna nakutale bango etoza ndenge nini. Même azali tuza kosakana me nazo kutana nazali isolé. Mais maître wana lobi amoni ngai nazali vraiment natali makambo ebele naleki na kati na yango. Natali pasi nazoleka kati na yango. Moke boye nazolela. Mais alobi poete obima aussi olongwe na kati na liberté. Aussi olongwe liberté nde efandisaka esengo. Liberté nde efandisaka kimia. Liberté nde efandisaka moto afanda azala malamu. Mais sikoyo aussi olongwe alobi yebaka nzembo oyo. Soki omoni kanda makanisi ye pe na yo kubi na kanda ye yebaka nzembo. Kuseka tambo nyonso ezali bolingo. Kuseka tambo nyonso makelele ekimaka. Makelele kimi. Makelele kimi. Makelele kimi. Na kotika sikokati na verse wana sikoyo makelele ekimi. Ti na ebimiti libani na bali kuimba kwa makaka. Mwana makelele zara na mungu. Me nazolongola nini? Nazolongola basi na motema. Nazolongola makanisi wana nazana. Ti nazoyemba boko. Hey, bobi misaye nazoyemba kawo. Makelele kimi. Kati na mena to bunda na yango poti makanisi wana ya kokalisa papai, mamae, vila ngai, na kulia ni, na kulata nenge, boy. Parce que na koma kiti na niveau. Poete na zoe lamba. Na kena fulu na lukibitende lamba wa tabandi kutonga. Na maboko. Na sali kilote. Siwa mukolo nini na koyeba mama. Mukolo nini na koyeba papa. Makambo ekei. Kolobi tambo ebisi kolobi omoni tambo zoyemba wana boy okokota lisuna libulu te. Parce que wana libulu wana ozali kokota na kati na yango. Ezali malade. Okozwa malade. Malade wana estomac. Estomac wana ekobota. Hypotension ou bien hypertension. Ce qui est collé est comme une tension. Après tension, on a une paralysie. Ce qui est comme une paralysie, c'est-à-dire le boko le collé ou bien quand on est sur la liste, on comme si ça tombe. Tant qu'on a eu ici, on a ça tombe, ça tombe, ça qui n'a pas azalaki na zulu oyo moko azalaki na musapi moko azalaki sikoyo na lukulu moko me musapi moko linzaka moko lino moko binga na kuma satonge pardon tika kaka na force kolongula kaka makelele hekima kati na Alléluia. Yope osala makasi liberté na yo obébissez en beauté parce que vous allez avoir une limite. Nasa libre aujourd'hui on va passer sur le nasa libre ko so bien na kolia les anchoto nanga so bien na ngina sana sala les anchoto nanga oui les anchoto na mbeo za limité kutana ki mwana moko ya mwasi na hivi sina lobi oza limité kokende bongo te bitikanga mimi ko na kubeta yobe beta kaka menga nazo yo uchi soki kubeta nga obetinga ndio kuchika nzelo uzokende
nandimi betanga nakozokufika ute ayoki te akei nazoyeba te maloba nazoluba naza mwana moke nalandeli jeune fille wana mokolo kolekanga nalandeli ye ayoki te nalobi liloba nalobi yo balobi asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na dunia, pia atahangaika, mwisho atajikuta ataona haya, na maji yakisha mwagika haiwezi tena kuzoeka. C'est-à-dire motoyo alakisa mitena baboti mokini ekola kisaya pe mai soki esi esopani moto akoki kolokota yango te pe okomimo na soni makambo na bale mosende yango na kwakele liloba wana boyi mabi nzembo wana na koyembela yo ake kuna ayeko zonga alikini limite nayo kakona me batu kulangai matoi mama yebisi alobi omoni bana nyonso nakutaki bozali 6 ya basi 5 na tobolaki bango matoi yo nakutaki na tobola matoi te. Pourquoi? Ete ya yo ete azui pon na ikina kana tia boucle d'oreille atoboli pufu nzambe alobi nakutia boucle d'oreille ya pie ebimi ya munene mususu ekomi mibale na obi moko wana match ezokoba tuzozela oyo siko finale obi na kubetwa ni beta kaka ngai mekukende kuna te akikuna hiyo songa lokola soso basopeta ngomani na pokwa azoluka skoporte ya ukoto ngai mingi mingi abale kuloba mama 18 okyoka na porte te abitana nalo libanda moya kopete buke ezate nini azui akutani nale makambo malade esayewa pasteur mondela na komi pasteur azosenga inamu na yebisa kione asiye funzo na wazazi moto yazolakisa matenda baboti yoka mama lobi aboyi malakisi ya biso baboti yango etika lakini ke akata mtendo de mama tele mabi la ema au pasteur bote la nzambe parce que nzambe na akosa ya bado bote la nzambe na nzambe pardon libisa ekalibisa ali posezir mais asali 6 mois bon hôpital Sebwaki na bwaki ile ndio unarudi soki ukosonga lisusu ukufa yoka bangolo bi wale combien misato ya liboso ya bisaki opona matoye ozui boucle ya libela okochange te ya mibale obeli obiki na kesi ya misato otenile yango akufa yo nanga uzali wapi toyoka kola pesifisu toza libre na makambo ya malamu ezana makambo ya mapete me ndego profite oza libre nani akutanga nani akotonenga tika kana misala ndenge na mingi tochika bongo izama mauti tokele ya mibale nazaka na 1 Corinthiens chapitre 10 tokele tomati chapitre 10 verset 23 verset 23 lelo nzambe ezali koyebisa biso boye 1 Corinthiens chapitre 10 verset 23 ezali koloba boye biloko nyonso ezali utile kasi ezali biloko nyonso te
biloko nyonso ezali utile na lingala soki lingala ezalaki bolingo ekotangira biso toluka moya yango awa 23. Lingala mtukufu lingala za tena. Swahili lobi vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengwayo. Biloko nyonso ezali itile, kasi ezali biloko nyonso ti. Pe biloko nyonso ezali itile, me ezali itile pona kotonga te. Ezali itile pona kobebisa. C'est-à-dire biloko wana ozomona mo ezali itile, me ezali pona kobebisa. Nami lobela poete bango na ngai na yebi koluba obebisi. Nami défendre poete bango na pena za moto. Omi défendre kati na kobeta likofi, omi défendre na kati na kofinga, omi défendre bazofinga yope ofingi, bataliko babeti yope ozongisi. Bongoti. Bongoti. Bazali kolia ngai penalia lokola bango bongoti. Oyebi bongo tozali kozwa eza bongo nyonso nde basalelaka te. Soki okoti na mozindo tuna nzambe ozwi bongo pa ya salaire ubi ozo mbongo bapesi yo mbongo boye bakabeli yo ubi ozwi babénéfice ebele tuna nzambe okoyoka ndongo yango kolia te bomba. Nayebi ba mama ya kala bazalaki na système soki mwasi ya deuxième bayebi ya deuxième ezali zemi ya 2 mois basalaka ndenge nini babandi kobomba mwa biloko mbisi ya kokauka kama musuni biloko bazobomba parce que mokolo ya koya kobota babanda kobimisela wana babandi kolambela oyo yango ngai sikoyo esika tozalaki namonaki mpasi ezali na bandisi kokotia mitambo nake koboma porke piki eza lokola nsimbriki mama mokolo ndako alobi te omoni sere na yo bo tozenge na ndako aza na nzembo ekomi 2 mois tozwa yango tokausa yango tolia yango te akausi ngai nakanisaki lobi nyama na ngai ya liboso na kosala nini na kolia abimisi ngai verse alobi biloko nyonso ezali utile me eza biloko nyonso te. Ndenge nyama ekutani na makambo oyo ya zendo tobomba yango mpona ndeko. Soki biso totunaka nzambe kati na biloko na biso okokuta na biloko mosusu okosalela te me totunaka nzambe te. Yoko kanisa te ndenge nazwi boye naza libre ndenge ngai sikoyo aye kobandela ngai ba problème boye naza libre nazongisela ye eza na maloba mosusu bazofinga yo kozongisa te soki omeki kozongisa kaka ma opesi ye nzela akoti. Namonaki yango naza yoka te toza na mama mokolo pango aye abali kofinga bato batondi ntina balabala nge namoni azofinga ebele nabima libanda nabimi libanda nafandi sikoyo naziki maboko comme ça afinga ngai bien finga naoki molimo na nzambe alobi komeka te kozongisela soki omekika kozongisela aokotela yo azali bien piégé c'est-à-dire aluki yo na façon nyonso azwi yo te sikoyo na nzela akofinga akozwa yo nge nafaliwa basiki kuna siko baofinga nani yo ye wana
mwana na baluki boye finga te côté aussi parce que na yebi même au fingi okolokola linsaka te okolokola libebima loboko ekukana lokolo ekukana eloko moko te okobeba na kati na nzoto na nga parce que bayekolisaki biso na ekotime koloba soki moninga azofinga yo kozongisa te parce que okoya kokota na lisumu lokola ye tikalaki na motu de ça va sikotango azokomba kofinga titititi namona mbona na bali kolandela na bana kolandela maloba yango na bali koyemba na se ya motema natondi yokolo haleluya siko nzembo na nana tondi yokolo na kene yango pe na zomona yango ya zo continue titititi ku continue na oki mbongo mukelo bi asi afingi pendiki pare yango siko na kubali ndenge nini na tumne na kifo yipsi ngalobi pamela na kombo na Yesu lobi na kombo na Yesu asote lokola moto wa betali ti asote bu apameli bato nyonso bazalaki wana bao nyonso oyebi match tango match ezobima ezobeta basporter babengaka bango te bayaka kaka surtout esika bazofinga basporter bakoya baoyo kobeta milolo maboko tititi baoyo bakoya bazala kotolo apameli gabi o ndoki alobi na eloko te mais na se ya motima amonaki na negisaki bibebutu mais na se ya motima pema na ndako na nga okofata lisusu te na ndako na nga échange merci natikali na esengo yo oye kozali limité monoko na yo okofimba te mais ezali libre pour la koloba mais ezali limité monoko na yo ekoki kofinga te monoko na yo ekoki kobebisa maloba ya mabe te monoko na yo ekoki koloba biloba te monoko na yo parce que yo ozali mwana oza libre ya kosalela monoko na yo oza libre ya komimemba bipai na bipai mais oza libre te sengelo mbiti olo oza oyo nakoki kosala yango te. Alléluia. Nani mokonzi? Kulisa ko mama? Parce que soki oyebi ya okokota na ba problème te nakati na vida yo. Okokota ba problème te. Pe fina mo bimbe ko sala ezali fio ezali moderniser parce que Christ afandi na kati na vida yo. Pe on me met charge moko monene. On me met charge, on me met Christ na kati na bomo na yo. Christ afanda ka epa na yo. Jésus Christ afanda ka na bomo na yo. Siko obebisa ye, poete na za libre. Te uza libre te. Bilia ya uki kolia n'importe comment te. Eza na bila comme ça sali ko bola na kati na na. Toki kuna ba yebi sfiso lobi, soki osangisi bitabe na maki. Eza poison. Nde bongo olebe tabina maki sur place ngadia nani na sito nyoso bilegasi menzo zwa ngadia mbuma wana ngadia wana boyebi yango basi utafuni yango pe ozuna sito ola est-ce que oloba nazali libre ya kolia nani ya bilialia parce que ezaka bilei nde bongo nezana makambo mususu même osali libre ko osala ngote oki osala ngote mais ozosala yango osala bite kina nini ozosala yango polo abandi ko sala bi nazali libre mais pona nayi bakozwa batuyu nazana muumbu yo pe ozala muumbu pona sango bana ozala muumbu pona kote ozala Mungu pona kumema batu mususu ba yepena Yesu ozala Mungu pona batu batika koswana na quartier ozala Mungu pona kosunga ozala Mungu pona kolendisa ozala Mungu bachola yo pona Kristo zamana liberté zali limité. Limite ya liberté
ezali limite ya liberté ezali bamosusu bazokanisa ntango akoti na libala akomi libre wana nde okutani sikoyo balimite kale na kale libala obima okende wenze mobali apesa permission te nalingi natala soki bandeko na ngai esengeli mobali apesa nini permission yo kanisi kaka mobali kaka kopesa kaka yo kaka yo mwasi nde opesaka permission yo mwasi kaka opesa bapesaka permission mpona mobali na yo mpe alingi nakende kotala na beseke nakende kotala banoko kuna yo mwasi obe okende te ye na mpe aza limite boni okotika ngai moko tokende biso mibali makambo eye te bamibali ebena lobi c'est moi la tête. Tu es la tête et moi, je suis mon thème. Ce qui est mon thème, est-ce que mon tour est coquet? Pour ce pas de la kawapi. Tango bani, ezala mwasi, ezala mobali. Kolobate tango makobani na mozala libre. Te, la kaka mwasi na yo. Nangina kero wapi. Na kati ya Brazzaville na usadezo kukende te periode oyo te okia komemela biso malade kuna tofanda mbongo wana yokende te tofanda pe oyoki na soki oleki limite wana okende kozwa bizwazwa parce que soki obimi na makelele na kati na ndako makambo nyonso ekobeba esika nyonso okende. Mobeko ya samba robini mwasi akotika nini mobali akotika nini bakomi moto yo sikoyo yo ozoboya lokolo eboyi kokende yo robina kotambola na maboko nde bongo tout ça esimbaka mobali mwasi oza ndoki apikisike makambo na bakope na ngai ekufi aza ndoki te atiaki limite alobi kokende te pe fanda papa fanda mama fanda kobala na eza te liberté nde mokoti na balimite meme ya kolia meme okokutana kaka ezali opposant mwasi soki alingaka mungu mingi mobali akolinga mungu mingi te mwasi soki alingaka loso mobali akolinga na ye fufu mwasi soki alingaka makemba mobali akolinga nini bikedi lebongo parce que bokotisana kaka moyo ndenge tolia yo libeka nini loso tosalisi na belia mpe kotoyo fufu mpe mwanda mpe ya kotoyo ok c'est-à-dire kulembisa na kusungana nde nzambe asali bongo kubala nyonso ezalaka plus na moins okutana te soki libala plus epanzani kobeta kanu pou esengeli ezala plus na moins mosusu alobaka te mosusu asekaka te mosusu alingima ya moto mosusu alingima ya bani mosusu alingi kaka alingaka ventilateur mosusu alingaka ventilateur c'est-à-dire kaka esengeli boba non tout ça c'est rien na hivi makambo nazoloba bomonaka yango na bandako na bino bongo te mais et puis aussi bobali kodiaboliser soit mobile diaboliser mwasi soit mwasi diaboliser mobali na yero bino kwa liaka eza kwa eza na secret mokona kati namona ya kulele te na wala na bino eza bongo mais eza ndi nzambe asali bongo asali poete boye bakokana mususu alobaka te soki olobi oyo alobaka te olobi tikana no papa tikana no mama esili ou alléluia amen poete boye bakofanda même pied d'égalité même pied d'égalité alléluia soki yo mobala
okosepela nazobala mwasi nabana kotambolaka naye tokei boye tokei boye okobala sikoyo mwasi wana alingaka naye bitambola te tokelobi kendi yo moko nokende te ozalaka ndenge ni tokende ko okoforce ye abandi koya lobi oza wapi otiki ngai zela ngai kasi na mbambangu nalobi nakokwakene mbango te tokei. Alléluia. Dans le cause. Pourquoi alors? Tous allez dans l'imitation dans la liberté. Tous allez dire Koloba, liberté, ils allaient compris sa limite exacte. Limite exacte. Qui qualité Kolo Yesu, en parlant de la mission de Yesu. Peut-être il y a aussi au côté de la carte de Makaboyo. Peut-être qu'il y a pour gagner âme au Ligakate, au Mikitisa. Au Ligakate, il y a vraiment pour la Mumbu ya âme wana ulingi pour gagner. Au Ligakate, pas mon élayo. Mais Egosenga, toi il va poser la réparation dans la prière. Kolobankolo oyo kilanga imawa kende kosenga bolembisi telema tosenga bolembisi pona libertinage oyo tozali na yango pona tozali kolinga kaka totambola na ndenge biso tozali parce que tozali libre soka eza bongo ti tokende kosenga bolembisi. Alleluia. Kolo na biso Yesu Kristo toye epai na yo papa tozali kosenga olimbisa biso. Limbisa biso papa. Eza la kati na liberté. Liberté pesa limité. Eza pe na ba limite na yango. C'est-à-dire okoki koleka au-delà te. Kolo limbisa biso. Limbisa biso. Bamosusu batiki kosambela. Bamosusu batiki mabota. Bamususu bakabwani na bakamarati bamususu babungisi mapamboli pona kaka panga bikamboni. Liberté pesa na limite mabale ebele panzani pona kaka ningia zara na liberté partout na kati na makambo ya mabe azala kaka libre na kati na kolbimisa kofinga azala kaka libre na kati na kosala mabe alimika kasa la libre. Kola yokela biso mama. Limbisa biso. Limbisa biso. Limbisa biso papa. Limbisa biso. Tosi toleki ndelo. Toleki limite. Toleki ndelo. Limbisa biso. Oyokela biso mama. Toleki ndelo kati na kofana na ndako. Toleki ndelo na kati na kosolola na mabota. Toleki ndelo na kosolola na bana na biso. Toleki ndelo kolo na kati na kotambola. Toleki ndelo olimbisa biso. Olimbisa biso. Na soki papa makambo ya koleka ndelo nde meme biso ngabo moye tozwa ezate moye tobonga ezate tosengi papa olimbisa biso ozongela biso papa. Pour être lipango leo na bongi saki na récupérer à mon apoko alelo kende ko bonde na lobikolo akele ko soki sa lipango liwana bele na Yesu Masia zoki sa lipango liwana. Alléluia. Comme on a dit Yesu Masia zoki sa lipango liwana papa to si to perdre zoki sa lipango liwana papa to bongi saki na libertinage ko sanga ko yeba liberté pesa limité. Kolo zongisa yodo otiaki balimite otiaki balimite soki moto aleki limite kaka kokufa. Kolo biso papa ngoli oyo ekufaki tosengi bolimbisi tosalaki papa kozanga koyeba tosengi papa mapamboli wana zongisa zongisa nkolo na ngai zongisa nkolo zongisa papa zongisa yaya
zongisa papa mapamboli oyo oyo tobungisaki parce tolekaki ndelo zongisa connaissance ebungaki zongisa papa zongisa réflexion ebungaki zongisa nkolo na ngai ozali nzambe na mawa ozali nzambe na bolingo bondela bien-aimé bondela nkolo yokela yo mawa azongisa lipamboliwa azongisa mapamboliwa azongisa baresite wa azongisa ko kene kobondela